Kristo. Merci beaucoup. Libota misani tini. Est-ce que vous avez liloba mpenza? Ya solo. On dirait bolinga liloba te. Abe lupango kitoko bozwi mais on dirait bokipe te. Tozongisa lupango na bakolo na yango. Merci na bakolo lupango bao batekeli eglise oyo tala place kitoko boye. Peut-être bozela leta ya kotonga. Matadi Kibala basomba lupango bango moko. Euh, bisika mingi oyo tozosomba basali bango moko. Botala eh, Petro Congo matondi epesamaki batongi botala eloko baobamba wana bato bakanisaka leta moto aotonga. On dirait bénédiction nyonso ya Kisasa ekenda na Petro Congo. Mpo bato wana balobaka mbongo ekufa lokumu ya liloba ema me misani balobaka mbongo ekota na poche lokumu ya liloba ekende. Basali likambo nini ezali awa? Quel motema bafongola na Petro Congo église wana nanga moko elekelaka ngai nanga moko na mitunaka mais quel zèle. Mais ndenge tokendaka kaka tourne nde bapesaki doléance, bapesaki ba pius ke lela biso pa prophète, bazalaki place moko boye lela pasi awa mwaye te kozanga eza Pedro Congo ka ndenge balelaki awa banda wana bafungola motema awa moto na moto akosala ekonomi na ye nga na famille na nga nga boye nga mwaye te ekonomi donc mbongo ebombama. Me bamosusu basalema mpo na mitema polele. Misani nayokaka mpasi so moto ayaki kopesa rapport na misani babouge te na mitunaka sikoyo baoluka nani asala baange bauta likolo bakende kosala bien tosambela baange baya kosala banani basala quand tozela combien des années ndenge moko mpe touti awa na misani de ka kombo misani kombo misani komolekela nga so ndeko na bino apesa mpona coup d'envoi me bongo bato nyonso me awa moto nyonso asomba lupango moto moko moko kaka ye na kotonga bongo eglise bandimi ya nkombo misani baolembana me so natali ndenge baotonga na Petro Congo bovisitaka ndako bandeko na bino ya Petro Congo bolekaka botalaka baninga na bino makambo ayosala nga mo ezolekela ngai natunaka bozozwa mbongo wapi prophète tika likolo ezosala ebongo awa likolo esala te mais sali lukumu mbongo ebombama lukuma liloba etali yango boye ebele ya bato na misano kutu eleki na bandimi ya petrole komona na ebele nde kozala tala libanda bamama libanda bapapa be bopesaki nazwi émotion nde namoni lomoto ebekile me misala papa lamuka frère olamuka sœur olala pongi te nazwaka bénédiction kaka na misala boye mpona intérêt général tala esika yango efungwana kitoko boye so balongwe na bandako me awa ekoma temple mais sekeli bolinga kutu koleka ondire boye bolinga na bino te. Frères et sœurs, ezopesa émotion. Lingomba na bino eza lingomba monene, eza lingomba leta azosimba yango lokola bebe. Bokalkile mpasi tomoni mpo tokoma place tokoti awa awa na tosinye mikanda tokomi automatiquement confession religieuse 9e bakorde mpe baninga nanga mibale banda vendredi tosignaki charte bisika mosusu nalobi makambo te ah po bino libota eza efungwana charte bande esiyami balobi na bikolokolo nga kutu na kutu na songo akolobela yango na kutu na mbongo akolobela yango te mpo bandimi bakompanyaka nga te surtout misani akompanyaka te bokalkile église de réveil yawo nde botondi boye okota ndenge nini bapapa boevalie nano. Réveil balingaka église na bango makasi, mais église Liloba, c'est grave. Mais koloba mingi te toza babola mpo ozomikomisa mobola. Koloba mingi te biso oza na mpasi, ozomikomisa mpasi. Mais moto alobaka toza bien, nkolo azosala, nkolo akosala. Ozomikangela nzela bino nyonso. C'est tout le monde qui doit entrer dans l'église. Akenda liboza na ye, pourquoi pas? Yango lokomona baeglise wana bato kaka mwa ndambo, mais oyo ezokota kuna somo ya kosakana te. Confession eza élévation moko monene, mais na Liloba tojubile yango te, nazwili yango mpe different te, mais tosali boye, mais ezosengama encore mpona kosilisa makambo mosusu etikali. Mais lingomba Liloba bo accompagnaka ndeko na bino mesane, s'il vous plaît. Bamama mingi batosaka dini te, baza wana esusu comprendre salut oyo bozwi gratuitement epa na Nkolo lobiko. Bafrère, ntango batiaka moto aserke, batiaka ata 100 dollars, 10 dollars, peut-être 1000 francs. Na 1000 francs etikalaka ata bachaussure na yo, batiaka ata mibale te. Bo bamama batiaka bakabelo, kalikile kabelo na soki lelo moto mosusu alokoti yango, ekomi ya ye. Na kabelo baopimela, okotya na seriki, batya mingi, bazala nango, baza ata na 10, mais nyonso etikali. Ebongo ezaka batika, batiaka na cercueil po olata kuna, batiaka te. Mais ata bino moko, sa bino moko libota misali, s'il vous plaît, misala tata emonani, kolanda mosa bino. Confession religieuse neuvième, bane na bane batombola te baeglise. Bandeko, ntango olobe bandeko na salongo, bandeko na bino baomata ngomba wana salongo, banda na nunga ti nzela nzela, baeglise ya minene total, baeglise ekoma monene, oyo bato oyo babonga église eza. Mais eske biso okoma kuna, okoma na salongo wana, bandimi mwa 100? Ndeko na bino ayebiso andi, bandeko, église oyo bozomona, omona ngo lelo boye te, ekokoma balabala nyonso baoya kozwa yango, bakozala besoin ekota quartier par quartier. Wana bandimi 100. Mais tomoni mangomba minene ezotoka na Kinshasa, mais alobi wana ekokauka, oyo ekoyikana, ekotowa mpe ekotondisa mokili mo. Mais bamosusu babi: "Mais prophète, otikala komela mwa vin kuna na ndako." Puis kolo mokolo église oyo atamboli tamboli na Kinshasa, batamboli tamboli mokili, basi atie déjà jalon, aloni bendele, ekotomboka, ekomata ntina mikili ya poto, bakoluka yango. Lelo esalemi to esalemi te? Esalemi mo awa ema na banani batondi libanda kosala misala. Boprouver Nkolo bolingi Nzambe na bino. Lelo Liloba tokoti na cour de mabe to malamu. Biloko nazwi ntango koexpliquer bino, Nkolo alingaka bino na bino bolingaka Nkolo. Tika balingaka Nkolo, balesaka bino mwa bien. Namona basali mpe nyonso ndire mabumu ekota longa bato kwanga nzala. Namoni ata mosali moko aza libumu awa te. Botala baninga na bino bamangomba mosusu ndenge baosala. Banani botelema, batala mabumu. Tala nji, botala nji, bango nyonso kuna baministre so batuti kosine awa, totelemisa bamisani. Moko ndenge nini? Naye namona mokolo mosusu mabungu ebotama ndenge wana zala yaka bakotiaka ngo. Bana susi baolala te, bana susi mikanda emonana. Butu moi balalaka te. Yango wana ezokondisa bango. Mpo mikolo nyonso mpimbo. Me kuna ndenge nini? Osala mosala ndenge nini? Okolongwa. Olonga to changer ba mosusu. Misala elakisaki bolingi liloba. Misala elakisaki awa ekomata mpe. Eloko moko ya gawa. Botala Petro Congo, bokende bofisaka baninga na bino. Ah, Petro Congo, nayebi te bato wana bawutaka likolo bie ndenge nini. Mais ah, mais nalingaka misali koleka mais ondire bolingo yango ezolongwa. Amen, libota. Misala po te likolo epambola bino. Soki eglise oyo tobanda bino, tobanda soki otelemi tambola ye kolela. Awa liloba en tout cas ndenge tokutela libanda tala somo na quartier mba misala ezalaka toujours kaka likolo mais dime offrande kutu bayebi yango te offrande meme na mwana offrande na église dime eza très important na moto nyonso na bana konde bapesaka dime na madame konde apesaka dime na offrande na apesaka te aza wana apesaka na mwana nyonso na bo oyo bakenda wapi batindaka dime na bango yango nde kosalela bango un jour ebongisa yango bisika na bokonzi ya likolo moto apesaka dime te nzambe ayebi ye te après tout na kosala mikanda confession religieuse fete te mpo eza mpe etape tomati mais etape etikali na bitumba etikali yawe ye moko ayebi yango so nasali campagne nasali fete sikoyo awa ya biso kopona danse tobina mabina banani ekokota kutu na matoi na ngai te eyebi jamais na kokota na matoi na ngai malamu baange ya likolo baya basala danse na bango oyo bazali bayaka ebele oyo baange ya likolo yango sala ye mpo na motema oyamba baange wana bazala kati na yo ata 10 ata 20 babateli ya malamu baye mpo na kobatela baponame na ye kola pambola asalela moko na moko ososoli ke eza liloba mpo na kobikisa molimo eza liloba mpo na kotondisa na mosuni te ata otondi na yango okotika yango mpe bato batikali kowelela yango Bongo batikala kobunda na yango, bamosusu batikala kobomanaka mpo na balupango bafamille bakufi. Me bato bazosamba mpe kuna ndenge atikaki olie atika mpo na interet general, bo bakendeka basambaka. Omoni otikaki ba bien, tala kuna ndenge baofundana, tala kuna ndenge bazobomana, tala ndenge baolukana na bakisi. Donc oyo bakende kuna bakangelaka bango nzela. Yango wana ndeko na bino Yawe akebisaki, omoni awa ezwamaki Na ba pasteur mosusu mbongo epesamaki ya poche ya matondi ya ndeko na bino akotya na nkombo na bino atye na nkombo ya lingomba po na bisika nyonso ezosombama calcule na monde entier bakosomba combien mais soki totie na nkombo ya konde bafamille bakokoma mitema mabe oyo eza ndeko na biso nkombo ya konde ekoma bozwi na bango mais ndeko na bino atiki yango po ezala intérêt général osali mabe natia na nkombo na ngai bino mpe un jour mbuma ebotama esoki bosali makasi boza mpe ebele bokoyede mpe baninga na bino ya bisali de bolingo nde ndeko nkola azoluka yango wana desiki momba bazwa charge po bisali te bazokoka te moto moko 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 bato basomba batango nyonso etondi ya bongo na koto oyo bongo lupango na tata ebele oyo bana ebele tata boti bana ebele esi bana bakosala te mpo na tata Nkolo alata bino, Nkolo asalela bino. Bolingo etonda. Ososoli, soki ososola te nde boza na liloba boye te. Merci beaucoup ndenge bososola liloba. Ata batie bino bakanda, ata batukaka, ata batiolaka bino, bozalaka toujours na liloba. C'est-à-dire Nkolo asi akota na motema moko na moko. Asala bino elongo, asala bino elongo, apanda na bino elongo, atambwisa bino, akamba bino, boboto na Yawe esa. Bozolanda eza mpo na lokumu ya nzoto te, lokumu ya moli. Moko na moko mokolo ya suka bongo na mboka na ya. Nani aza ana besoin tosambela mpo na ye azwa nyonso me azanga lola. Wapi eleki? Kozwa royaume de cieux, hein? Boza lokola mobola na mozwi. Mobola Lazare na riche. Riche ti lelo esika bamona aza wana azolela awa ata atondaki na nyonso, atondaki bien, azalaki te kolia bien, kolata bien. Lazare na se ya table, mais so riche wana azalaki na bolingo ya kosunga Lazare. Ah, riche wana mpe aza na lola. Richesse ya mokili oyo eza na mapango. Oh frère, ezozo comprendre ekotikala bakotia na mwa libongo mwa dimension ya 1 mètre sur 2 mètres mpe bazipi ntango kutu batongaka pierre tombale, mais toka na Amerique na pierre tombale batielaka moto te. Awa na bobola me na pierre tombale, mais kuna na Amérique cimetière batieka pelouse kuna na golf wana mwa bafleur ya moke, bato deposition ya plastique. Oh mawa, oh congolais, nani apesa nini modele ya banda kokumisa moto asi akufi, me ntango aza na bomoi ayosala ete eloko te. Bokomisa moto aza na bomoi, bolongola actu ya kokumisa moto so asi akei. Na Bible bakomi moto so akufi kokanisa nde esi après on tokende eza fete ya bawei, tokende na cimetière to babanda kokenda kotika biso aboye. Est ce que ozo comprendre bana liloba makambo wana? Un jour elongwa tosambela mpo molimo na baoyo nyonso bakenda so asambela nzambe te, me losambo na yo ozala un jour intercesseur, bakende na lola bomonana na bokonzi na ya ya Yawe esalela moto nyonso. Olingi tosambela mpo bozwa mbongo? Oyo basambela Nkolo fungolanga nzela oteka bien te, mopakani. Nzambe pesanga libala, mopakani. Nzambe loteri nabeti lobi nazwa, mopakani. Na nasambela bake na mboka osambela mpo okende kenge osala priere mpo okende kingudinga osambela rien. Amen bandeko na Kristo, landa liloba na Nzambe, landa losambo ya liloba mpo te mokolo ya suka molimo na ebi epika ekutana tata na lo oyo eleki malamu. Yango wana nzoto oyo ezwa ezwa te mokana na Yawe esa kini ezala na moko na moko. Toseke mpo na tata Nzambe omoi, tata mosasa lola mpe na nsima to mpe lokumu mpe nkembo mboka na bule bolingo no monene mpe na boboto na tata mosa mpo na loboko na nguya mobali esala kati na libota. Loboko na nguya ya tata emimosa na kati ya moko na moko, batondisa na bolingo na nsai ya kosala lotomo na yo. Mimonisa na kati ya moko na moko nguya ya Nzambe esala mpe guide etambwisa baponami na yo. Limbisa biso tata, tobata masumu so bolingo ezangaki. Yawe Nzambe na bomoi, yo nde kotondisa nyonso kati na moko na moko. Kimia eza kati ya baponami na nguya mosantu esalela moko na moko. Limbisa biso tata, toyabata masumu, tanga libota mabonga te bongi kotingela libota ngolu mpe mawana kamba moko na moko mokano tata ekokisama kati ya libota na nkombo na Yesu Kristo na Nazareth na nguya mosantu belaki na bomoi na seko. Amen. Boto na nkombo na Yesu Kristo na Nazareth. Merci libota ba 100%. Merci libota Zeke. Merci ba frère. Merci ba maman. Omonisaka nana besoin changer emo. Lisani eloba oyo eloba te. Merci na basali na bolingo baza nango na molende kolo asalela bino.